Sai bana banda maboke na yete ya krete asala ba maboke kinkole maboke kingasani o Yesu na isombe asala ngaba maboke moko ba tuateka ba mili franc o eza mama na filme soki lelo fungoli TV ndenge tokoma na mili cheni boy o komona kozanga kotala filme ote ya vile be chaque jour ba chaka masumu ba benge lokwa za ilo kwa petit moko boy bitinda ba ndu ajimula neme na bitinda ba benga ba petit ya ba zo mwa tableau. Ce qui a fait un tableau dans l'esprit malade, mais bon, on a fait un soumou à la carte. Bon, Moutou, Balobara, ce qu'on lien tabou, robot, ça l'éloigne. Mais ce qu'on lien Moutou, robot, ça l'éloigne. Mais vieux, ma soumou, on a retourné, batouillé, son soumou, à bêta tout droit. Rien. La vie est belle. Moutassaï, la vie est belle. Filmo et Matipe Congo. Et Congo, vous pouvez pas rater, c'était Batoumoko Bassara à Koufi. Silence! Dans le gouvernement Warrior, on a battu. Silence! Moutalobite, Sokoda, oui, il y a président Nyokalongo, le président Bazo Vodia dans un projet de société. Silence! Moukouna, Alinga, Zomonsi, Apatel, Néa, Tigana, Soki, Mami, Djibola, Apouke, Majeriko, Apouke, Majeriko, Ake, prison. Bon, mon amour, c'est quoi, Yoko, Benga, Batabongo, passé, à Billet, ça dépend de l'état de quoi. Mais c'est quoi, Bino, Bolingara, Bango, Baloba, et puis, dans l'ombre, ma pasteur, ma faux pasteur, Bango, Mibali, Bango, Bali, fait ça. Et donc, il y a Denis, les Singandem, dans le Kango. Et dans ma moto, il y a un peu de temps, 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 il y a un sur place, c'est aux Aliwana, Ndeko Bandeko Balandi, Neto Lobarambote Nabino, Longo Naboza et Belé, Bosa Betando Nabino. Merci beaucoup, na confiance, paix, fidélité, beaucoup ça, la Kangatango Iso, Rachel Gikanji, la perle rare de la presse, la baleine de la presse congolaise. Un grand merci, Naba Aboné Nabiso, Bao, Nanou, Ba intégré, famille Rachidi Newsité, bon intégré déjà, Bo Finaka, et si Kawana Balobi, abonné, et Bo Finawana, Bo notifié, Kosa la Biso, Malam Mingi, Tozali. Wana na kati déjà il y a le pango sikani to kolela papa na biso Riva o babengi na kombo ya Mongali avuta kotika biso déjà merci beaucoup to kosola moi moke na est-ce que ba mitune za moi ebele est-ce que vraiment ba comédien to ba artiste ba koya penza matanga o longo bani to ebisa kibino to la kaki bino to kozala wana un peu de loupe hein, to kolandila mo matanga ti jusqu'à ce que ba kobimisa kor na yango to kozala wana wana to zali nazali ngai moko te nazali na moko hein, ya ba artiste ye na, na lelo na yambi na qualité ya ba artiste ye to kosolani mama solo mo ebele surprise ezali mingi mingi mitune ezali ya biso biano ezali ya ye moi la mboka locataire en Zambé camarade ya Yesu toko betani masolo ba fongola biso déjà caméra moi la mboka boni calme on répanda loga likambo ezate kasinga banda bongo te ana yango yanduka sima analyse toko tungulinga inde na yanduki boni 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 masolo siko ya masolo kitoko nazolo bagana mutu na sankara ngana bo na konta kai me yeso ka legi na tefa zo kontenga te ndeni do ya zo linga kana kumisa ke ya kumisa ngate foye pa kumisa nga po to kenda kana boye biso de do yango moni ke le la wa soko moni kombo ya kumisa ngata bosa na ka ke ya ideology mususu alo ba kana batu pe na tv moni makambo yo analyser muta check yango to fanda ina ebulu a konta ka batu moko ba ba pensa ki na eto ba baksa ke ba bulu te le lo moni abande ko contenir na ba papier de prince na ba nani le lo moni ba ngonde ba kombe enemy na e ozo mona
Mais heureusement, il y a Sankara, il y a vice-président à maison mère. Vice-président à maison. Après, il y a. Les lois ont analysé et modifié le combo pour l'anime. Tu vas bien bien na combo analyste politique analyste boite Nathalie na komi analyseur raisonneur le quoi la pe Fati Beto y est pas changé combo ngape na ye autrement dit locataire en Zambe camarade ya Yesu ba Angelou Gabriel ba misana nga kopa lola Denis les na mukuna ba faux pasteur ba tikilanga ya ngono mu elo banande bo maranga analyseur locataire en Zambe camarade ya Yesu ba kopa lola Denis les Mukuna batikira. Eh ba faux pasteur ba onde ba zo ba things ba reverser cope ba pasteur ke ba liaka batu mbongo ba kosa ka bato ba reverser za denile sina mukuna. Ba reverser cope ona siko ba ndimi na on signale ba ngo bino bokenda ka ba dimanche li mette. Bo vana na ba palin, bo landa be scroll ana te ba zo scroll ke mbongo na. Te na lobi batu musu ba zana ba li mette. Ba li église ba li mette sa ka plainte. Denile te église na ese ku fatika na 4 pe so azaka dimanche ke église ke ya ke na sosima ta juba chege a futi mungu. Obo Denile za za pasteur. Aza pasteur. Aza pasteur. Denile zina mukuna. En fait de la nation. Denile zina mukuna ba za pasteur te. Denile si akosa batu na tango président sota Kabila oboya ngana solana pasteur aliambonge yebana bino so bobanga koloba akota prison mukuna alingazwa mwasi ya pasteur na ya tikala soki mamichi bola abuke ba Jeriko abuke ba Jeriko ake prison bomona ngote siko yoko benga batabongo pasteur Yesu alekana betape wana siko bino bolinga ka bango baloba episu na nombre ba pasteur ba faux pasteur bango mibale bango ba refesa Nicolas vomo kangisa ba est-ce que ye Denile sitanga finga ka bataba ndo finga fere fere kangisa akangise nini elongi ya Denile singande mnazo lokango ezama ya moto ye moko alobaka ta kosa bino ma ya moto viana kalabano pa koloba jaribu na ba mekako bano pa kolona ba moyiboy siko conséquence nango yango ko moko longole ba posolo kola nguma bango ba autorisé même Satana na nzamba lo baba ngo na mukuna ifo kufinga bango kwa bango nde ba bibi simu kilo. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Analyser toza déjà voilà la masolo. Toza a na kati ya lopango et sika ni matanga ya vie na biso riva de l'opipo papa na biso mongali auta ki kotika biso. Toye pena a mingi mingi to solo na likambango parce que to mo aloko tozo mo na clarté. Toye ba soki réellement artiste, comédien, artiste, musicien, parce que papa n'a pas sorti, papa n'a pas sorti mon galère, c'est là qu'il monte, moi qu'on y a battu belé, oh battu belé à Landa, oh battu belé à celle là, bah filmé, oh battu belé à produisant, là on a zo le baké, ils a tellement grand, na kati ya monde artistique, n'engue wa na toye ne sika ya matang, et tant que yo analyseur, locataire en Zambé, au coco le banan nini, n'est-ce qu'à Otozali. Mon moni, Bavien Abiso, Bamongali, Bavien Abiso, Papa Wimba, Baïsoir, Basala, Tansu Mokili Moussousou, Oege Yande, Samena Mukiloya, Nana gouvernement, Yabamiibi, Nambo Kanyoso, Yabatbako, Katebako, Sala, Filmeote. Et l'eau, on est toujours regretté. Nazo regrette nanu malgré tout le bagana proverbe matanga ba pesa ka bato invitation te tozana biso na posa na bango ba yate tozape na posa te ke baya ko baksa po famille yango moko ise sali makambu tu me ezande pasi ya mutoyo asale loko moko na monde azo representer bato nyonso na monde mutu ango sikoyo akufi me ni gouvernement ni sokoda ni soki ya masumu babenga ngo nini mutu moko azo ya teto yoko tala to bien eza mutema mabe mutema mabe na ndeye nini batali la vie est belle o ba vie na biso ba mongali ba kuzalana ba rifa même sai sai nazo bandela ngo même sai sai même sobe même ba vie na biso ba masumu batikala ko sala te ya traité e bima cela te ya yete babenga ka eta ke figira na tableau moko na bi masumu babenga ka eta ke figira yaka sala tableau me ye mukolo filme te ba kolo filme za vie mungali na papa wemba batu ba koma filme masumu babenga lo kwa za ilo kwa petit moko boye bitinda malgré tout age mula neme na bitinda babenga ka mutu petit yaka zwa mo tableau. Ce qui a sa tableau en esprit malamu, mais vous m'en avez ma soumou à la la kawa. Pour mouto, balobara, soko lenta, bobos en éloginae, mais soko lien mouto, bobos en éloginaete. Mais vieux ma soumou à la, au tuni batunio, soma soumou à bêta touroua, rien. Et l'eau est salananou, et tobanino na saï saï. Zelananou, te matang et bima ma, de l'eau est salan saï saï. Saï saï mouté ma mabe, saï saï banda banda ma boke na ete ya traité, à salaba ma boke à kinkole.
maboke maluku maboke kingasani o yesu suna esobe asala akaba maboke moko batu bateka ba 1000 francs mais o eza mama na filme soki lelo fungoli tv ndenge to koma na 1000 chaîne boy o komona kozanga kotala filme o te ya ville be chaque jour ba chaka ngo ba musicien na biso na ntoye ba mikumi sako o na za danger na za danger kofiolo midale la makambo o moni kofia kota batu ba théâtre bata ba théâtre na bide ja kote le maza ye moko masumu na nuko o tanga esobe o tanga sai sa bozana ba ranki Et bangonde baza bangona koza na ba problème na bangote na age baza ba petit na ngai na mambu yoka tena zo ebitote masumu za vie na bisa isa ine esobe soko tali biloko bango ba beta katanga na bandaka tv sai sai na mas na esobe baza na libela mama enye ba o mesa bango libela deja analyser la zo le ka tv ngana zo ebisa yote deja ngana zo le ka tv ngana banda tv liboso ya ba tebele na pesa ba plan na pesa makambu ba théâtre esobe lo baraza na ba plan na nga sai sai lo baraza na ba plan na nga ponga na vokaka de parler le plus célèbre na Congo mobimba mutama yele nde babenga kanga ba plat et do nga mutu moko te okese moko te na Congo e ko lo bona za na ba plat te talaka neti waze ko za danser mais azo plananga nga mna zo ka bula ko sala ba livre mais lo kwana za ina moyen financier te mbala moko vena biso nani oyo nani waze ko ye asali ba livre mais heureusement ay fala tunanga tuna inga chache livre eza primo kona saki ya semuli na Congo nani osombelo livre te kamate livre suka bongo pona nini atuna ki ide na ngata yogi kana tv vena biso we ransone jana na biso vena biso we ransone tangu na pesa ki bulu we ransone ndima ka beti saki makambo ba macha ba zo mbongo ba obomba na leta me mbongo ngope ke na faire généraux kote ke na destination koni tala siko mutu na wenge na lembonda nazo chaba kri nazo chaba nzembo do nazo mutu moko na mondo ngakuti nalobana na bangwa loko na zanga lokatera nzambe kamaradi ya Yesu na kukufa teme bi me soki na zelika ko tala tala bango bachaka makelela soki bakufa za mama olive telanga likamboyo mama olive bamoni deja vie mongali banda ya kufi mama olive telanga likambo to bengi president republique ah Omoni chiko baleka babi bazana mungu bazana motema mabeba otambula ngona bachasi a viva ba leader na biso nyoso meme ya théâtre meme ya musique jalousie ndezana bango bazwaka balingi te baninga bazwaka ebembe ya défaut défaut akufi na 12h35 gouvernement yeko kota ngona 12h46 une minute akota ngopona ni tunanga yakota ngopona interest aki poani gouvernement nyoso yaka na mboka Attaque président zo sala mabe gouvernement za mabe yo soko kumisiye nda yambio soko lobby contre ye ayinio ba yambi defa opo akumisa ki ah ba defa za ina problème tena gouvernement azay ina problème tena gouvernement wari yoro hein azay ina problème te yango ba et puis tout ba comédien ba landia ngombango ba musicien sokoda ba zo sala ba réunion mikolo nyonso pona dey ya défaut so totali pena na défaut to lo ba logique pour analyser lo ba défaut so ki le lo ba tu ba na mibali ba baby na Congo mobimbo na na baby c'est bon c'est défaut défaut akot sa showbiz tongo 3h45 ngana zo ebisa ba ba musicien yo so ba landi makambona pona grâce ya défaut bino ba mutu so ka kufia za ki mabebe lo ba monite ke atiki mwana te atiki mwa cité pour battre belle ma bête à l'isola des fois baby des fois ôte des fois battre ba yamba na ngingi za kinga ina mabanga wa mabanga osala ya osala osala boxing na osala lit pa ya mulimo santu jo abakaka edingwe kuluzo na seria kala na ebite soko za kipana biso neto za iba garde kora des fois ba montana bazo yangane na yamba montana ba kabose ba tutu biso siko to ebi des fois bana to vaine moi si moko ata ya kokosela ata moi sa ki diba des fois za kana bulu wana te aye na showbiz yango moni ba jeune nyonso ya mibali ba koti kop wana siko mutatike ni biso kop wana bino bozo bozo landa makambo na ye balengelie muto aseli biso film oyo mwana papa bino nyonso bovani na salo bozo tala film eza na education et puis so la la vie est belle eza esusu na makambo te mutu moko alati alati ba binini neti sexy neti ba ba clip ba vie na biso ba kofina ba fali azate po le longa na zo biso ba père mususu mwana pena nzembo e bandi père akimi na salo mwana pa kimi te fatikali innocent bozo banga ba cimenterie bazo laksa ba sina biloko bazo lata père azo banga me
La vie est belle. Mutasai la vie est belle. Filmo et Mati pe Congo. Et Congo mobiba ba ate c'était batumoko basala akufi. Silence. Na gouvernement warrior o ba miyibi. Silence. Mutalobite Sokoda o ya président Nyoka Longo batia président bazo voter azana projet de société. Silence. Oye na vie na biso ngana loba oyambi analyser. Nazolo ba vérité. Ngana za camarade ya Yesu locataire Nzambe. Prison na ko kende mena ko loba ka vérité. Vie na biso souma soumu. Silence. Rien. Siko to ko loba ni. Film oyo. Ba masumu na ka ya ba musicien ya ba. Na ka tala. Ba comédie. Comédie tanga kufaka. Ba musicien ba yaka. Ba musicien. Est-ce que ba musicien pena bazo ya na matango pena ndenge ko honorer mutu o honora quand même. Ba yaka te nazo biso ba yaka te. Bazo ya te. Bazo ya te bazo beta pe lisolo yango te. Tozo tala bango pe ba dimanche bazaka na lisolo ya defao. Mais ce total il défend à tirer sur le côté. Bamour est scolaire, bamour. Mais la vie est belle, c'est une éducation. Le lot, moi, dans ce cas-là, on a retiré moi et l'autre, on a mouqué. Malgré tout, je n'ai pas sacrifié. Mais ce côté-là, il y a un zembo. Je suis un peu plus de temps. Azana mutu akotisa biloko ebele tana oloba na nga te poisson na lobi na yo lobe loko mususu mona danger po ba oyo ba olanda biso ba yoka hein mutu azale honneur ya république démocratique du Congo bato bazolanda biso batala na banda ku boluka film ana la vie belle ato beti na inter botala lolenge nini bomona ba vie hall nini nandenga pesa ki papa wemba passe boro ane tour mbonda ku ane salamawa et puis sous histoire wana ye mtavanda pena papa wemba vandi bazotonga po tozana kati ya moloka yawa mais tala sikoyo degré yo ba miye vie di solote ministre critique des arts na yebite ministre critique des arts, est-ce que Bachaye ayebi art ou bien ayebi bambisho bien batilapia pour un gouvernement la biso bachaka bato bayebi musalate oh. Eh, au moins un menuisier bah comme c'est maçon a otonganda ko moketengami gouvernement warrior eza bongo docteur baye bache place électricien yango bono na courant to yebakate phrase na luka na luka feder na dictionnaire na mona kangote ba moi ba français sala makakaka na congo feder kure koma ko kata na mena congo brazzaville to pesa kura kure kata na te pona nini ere rezali vous comprenez yango moni to lobi ke dege bi mama adi na force ya famille na force ya ni gouvernement ni relation ni ministre à critique ni boy to lobi na bango et puis tout ce qui bango mais on relega na TV osekabona nini on va seler le côté on relega na TV on mona dimanche musicien ye ba yambi e pas journaliste moko boy alobi ne garder abi musique cahier de charge abandine ba mabanga nani boy Moïse Katumbi Martin Fayulu Fati Beto azolu kambongo eloka yili alobi e yebanite et puis sous na Congo na lobaka mama na ngai banda to banda na Congo na mona ko canal presse ba on émission politique nanu salama na Congo té boni boye analyser en okoloba émission politique yo ebi bonso émission na lo asala émission politique asala ka émission politique té so galing asala émission politique ayamba analyser yemoko omone émission politique émission e wumela té katani na ba soso to yito kolia ya maluvanga oye l'exhibition diara na bonane na ba poisson emela mai okoyoka na koloba ngokuna na mboko yo pesa leke sala ni yo zaka na émission politique il faut lo ba bosolo tango zo ba bosolo zo batela okumi sino Fati Beto lobi bosolo te il faut lo ba bosolo pe na ndenge mboko ezali na mboko ezali na ça c'est la politique po na ko sala émission politique on a 30 minutes yoka mamo ba lexinga prison po na ko lo ba bosolo ya politique bosolo ane zaka ya kombo ye pa lia ka mwa mukia zana ba limite ya kotake bat directeur a réside des eaux balongolaï au tout non directeur est signé balongolaï yomoni courant n'est pas tamboulé comme j'ai des lumières courant n'a pas n'a pas si bas comme au simba on a beau canine moi la moitié simba à courant bisogne de comment bien électricien ingénieur basalak aussi ici n'a pas aussi dit ça yébela yako yéko l'année bas changer à dollars sur la moine à moubali
okomi changer ya dollar obi olandi vie moko ya maçon soko za mwasi omolette oye banenga ko kalinga maki na ndenge ya kobongisa donc classe nyonso ye koli ekepet na mboka na biso classe eza na tina te mutu moko tena na si sa classe akomi kotanga mboka ekoma ko yom soki bato bazaki na kabila kabila longwe president tisekede ye badembeli su tisekede meme bato wana kaka o tozomona ba o changer te ya ona tuna na mboka na biso election eza na tina ni election me mara changement te bato bazo wela to ko voter na 2023 boko voter pour nani toko voter nani pour asale la biso nini. Voilà, bandeko balandi, en tout cas, toko continue na émission na biso. Oye lobami, oye yokami, boyoki. Et mwa mboka, analyseur. Ndenge toko lobaboye, toza déjà na kati ya terrain. Na terrain, et si kanini papa na biso riva, mongali, abandai kovan. Mais kota la ministère ya culture et art, bandeko o nyoso balaki tout près na ye. Bah on est sur na musala netokoloba apport nini vraiment oh bakotika la na famille parce que oh batiki waza aza monument est-ce que bakosala la ata moi monument est-ce que et le ronini pone ya valeur oh bakosala la pour que bisope to hein banana bisope baye kaka baye koye baye kaka muto asala fi malavi e ben maman biso yo moko moyina na matanga bayete bazo betana li solote bango na gouvernement na bato kiti de ar bango nyoto to sangiseka o grosso modo bazana idete bango sani po momoni lelo banda bando cha ministre ya PSP ebi ministre ya PSP ministre atali a makambo a rance ya nchiki makambo news babe bango ya ministre ya PSP banda kota wa na Congo nan tozo ministre ya PSP te oya zo kama ban eh aye binete eh na ye biso aye bibete te pedagogo wana ya koyekola ya ministre aye bite yo kana ye bisa yo na Congo nan tozo ministre ya PSP te poto zo ministre ya PSP mwana na yo neti mwana azana sima na biso banda botama alobaka lingala yo ko kote o ko commissaire na classe ya français ye bisanga Makamunyo so bazolo bana France zo yo kana ete so babika oui pour classe ah oui non adoki akangite fo basala ba classe ya lingala mutalo ba lingala il faut que ne na classe ya lingala pour comprendre le ko azotanga oya lo ba kikongo akena classe ya kikongo oya lo ba kiswahili akena classe ya kiso oya lo ba français akena classe ya français ako comprendre et lo ko bazotangisa e siko yebisanga ba ministre nyonso banda ba banda ko leka si ba congé lo ko wana mais si vous avez un ministre, vous avez un ministre. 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 Vous avez un 6 obani na première wana ti secondaire otangi kombe 6 okeiti o mati na premier gradua université 6 okeiti na ba doctorat aussi si kombe 6 ozotanga 666 siko 666 wana so 6 otanga ngo fo balakisa yango po sala soki balakisa yango to ko sala te yango moni ba mindele ba sala biso balakisa biso to gindo ke senga ke kota wana siko yote tina ya nchiko kende kotanga ni vie bakosale le côté poto moni bazo yate famille et loko ezana na mutema mabe batali filme soto la nina bato basala ka ba filme batali filme babi e biso na to sala filme aboyete bayogela ona la vie est belle mutema mabe et biso soto yena ba producteur to yena ka ba musicien asale bela pesa pe bato bele ba nzembo bato bele le lo ba bima moni ata ba redi bato bele ba vie mutu bacha papa wemba mwa poa na banini na makandule soki moni bato nyoso ba yoka zuwa pona nini vie ba ndeko senga te vie bandeko le kana TV ta kumisi Kabila via bandeko le kana TV ta kumisi boy via bandeko salaka musala na ye chiko bango balingaka omoni lelo batu nyoso bake pa Fati Beto Fati Beto atazo sala mabe bino bozo kumisaka president republique a pa ba fetia balaxa biso ba container ezayi na onso ya ba milangi ya ba ji na matadi kuna o ba poisson ya na ba soso ezayi ba poisson te na biso ba poisson na ba soso ezayi
tokomi bonana match à radio. Oh. Président yemo kaza muta match à radio. Soko legi na tefalo baka match à radio. Oh ya lobaka. Na malobane na misale ke na kanzira mokote. Soko zisu premier ministre match à radio. Oh ya lobaka. Gouverneur kutwa vide ngi tsasa tika na yobosana. Mama na match à radio na match à radio. Do ya kansaka kisaso pwe bonga ifo ba kombolango. Ha? Ah. Papa, mama, et bembele bi mama adi bana poto bazolanda biso bana Bruxelles batutu, oya zana posa ya lisungi, oya zana posa atali limero na yo bien, ozo limero moko, azana posa a soutenir vie na ndenge ya ba filme na ndenge ya makambo. Po baye ba mutu bien na tango ya passe, mais tozela gouvernement libungu tulu. Tozela o oh, président Sokoda libungu tulu, tozela ba aventurier nyonso yo, baloba ko tozana mbongo, tolegi batu na mbongo, monita ngana lo bana bi na monde mutaliki muninga na mbongo azate. Mutu nyonso akunda mana mbongo. À cotisation. Moni ma maman yango bazawa baloba ko biso toza ba patron bazawa. Voilà, en tout cas toko ba ritende yango na tolingaka koloba mingi mingi tokota na makambo o etali liwa ya papa de fao mikolo toza kana ba liwa kotela batu ndenge ba kokufa ba grand ceux qui n'ont pas grand ceux de moni bah vient à biso riva ma papa mongali ne tobenga e bah vient à biso des fao le lo bah tiki biso des fois à qui na Cameroun corner des gens qui t'as qui mettent mona qui représentation te ya gouvernement corps à des fao et qui t'y met moto mon côté de monica quelques musiciens on est dans la rapine d'un musicien de Colombo Kufi et ça qui te tire qui n'a pas de morgas il y a 50 ans. Mais si Kawana, il y a un temps qui analyse, on peut passer la monde. Ah, bon, au moni, na Congo, tu vas comment ça la groupe na bango. Donc, musicien, mais dans un groupe, il y a 4, il y a 5, il y a 5, il y a 5. Des fois, on a nous. Il y a 5 000, il y a 8 000, mais vérité dans le monde. Il y a des défauts. Des fois, autant qu'on va, président Kabila, le père, il y a des fois, il y a un succès. Il y a des bêta, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Des fois, il y a un succès. Les musiciens sont sur le talib et ils ont un bébé chanda. Pourquoi ils ont un bébé chanda? Ils ont confié le milieu. Des fois, ils ont calé biso ming. Le col appelé Kabila Koufi, Kabila le pétaillé. Photo Luka Subaru, Mokoto Beta Defao. Mal chance de Defao, il y a un concert Mokoya, Kota Vanda, Kota Kimakuna, Kamerun, Tanzanie. Tant que Defao est Tanzanie, il a créé le Defao et le Kobabio, Defao lobby, président Sorota Kabila, Zagi chauffeur Nae. Borouane, tambole sona me filme ya Defao Boye, et mon anato ya Loba qui a Zagi chauffeur. Defao, le roi Zamu Kongo Kobanga. A bangi a tigali kuna na Tanzanie pendant 20 ans. Siksene kangami, bango ba tigali a barienye, yango tomoni ba bina file ba bimi, tomoni ba fere ba bimi, ba fali ba bimi, ba misite bele bele ba bimi na sima defao. Defao pe tango, président Kabila a longwe na ye, a tigali na kingakati ko boko la ba ngombe na ye, ndenga zo sala wana na ba lion, na ba maya sali na ye plasa ko tambula, a tigine politika a vanine kuna, defao ye go ya. Tant que Fatih Beto aye, des fois aye, azaki déjà n'enga oumeli a parti à Kunaponga na bandoza, n'enga zakana lufumbu, na zakana des fois au boito au sol. Naba Montana. Des fois azaki sou Nathalie Bouévier parmi à santé, n'enga zakana ngo des fois aye. Tant que aye ou répété na inde 3. Nze mone moko aye ma ya simple, Nathalie Pena Bouévier aye mbi, na simanga bivye, travail zate e senga traitement. Mais le ko la ba leader na biso ya Congo ba zaka loko so ambongo, na répété li sous. Tant que ba leader nyonso ba zaka loko so ambongo yo ka so longo la boite, ko banda na kofio lo mide ti ko sangisa na ba wera nsone na ba jibem pian, ba zaka loko so ambongo ba vye nyonso. Na zo bete lote, tunanga yi na okese nini, kesi e zala kapa sekretaire, kesi ya okese ya mbo. Naka pa président. Pa président ko simba onde ni, président ko zana kesi. Si on a fait la question,
bangi ya nzambi bakendaka des fois abuti tourno esili de fois babengi na Cameroun kope ya mbongo atali boy Montana zo mbongo te Montana ko zo mbongo te na lokoso akeye moko na Cameroun akeneye moko akufina maboko na ya ba Camerounais mazai pona nini ayebi ke so ba pese 10000 balles alongo lira ba Montana 5000 se agriye ye fois vimba na mbongo via ke kufa kuna inosa ebi ke via ava kufa abenga kilo fumbo abipetina nga na bandi maladi wanto na fumbo na onde na labo ifo na ya mena obenga producteur passe pas on a gagné mon anaté producteur on a goya na mundele producteur santé na ezaki moi ma producteur wa santé na ezaki moi a air bisoto bisoto bivé yaka ka na aéroport bimisa moi vuya passe pas le yako o kase za kabongo